Coucou, Barangal Sala Rouge, le loto est un bis yangolo. Bis na biso toko to China four. Mais na zola ksa ba maman o ba ebité ba ba o ba tuna ki pendeni au sala bis yangolo. Bis yangolo azala na makila mo quelque part awa na se awa. Donc soko longoli ba ba kaino to bongi si bien. Foko skwe na kati pe bien o longola ba makila o nyo surtout. Simalango okukate awa. Kate ka mke, so kache mke omona makile bimi epi eloko ya chokola ebimaka. Donc foko longolango na mbisi na yo soko zo sala mbisi angolo olongoli yango. Mwen ola ngane ala kisa ama o batunaki papa moko le biye so alie mbisi angolo soko mpimbe na mtu aya alia kate ya uka kango bolo. Donc stadia zama makila o yende mtu isala ka bololo ya mwana foko longolango ba mama na biso ya cordon bleu. Donc au moni na olongolango au moni na kiza na makila pues a papa biloko a propre papa la azo le azo ka petit ezo bakisama neta tuna maka ya ika ambisi mi bale moko ka otela inga na sani au ka guna moti na mkuwa. Donc to longoli awa pito sala to chambeli na pito ko chambeli na pito boye sa male mbila msumbe ne sweza na mini roko kata yo mwen po so po longo liango apre o benda wa makila o yonyo so tu ya salte o yo sa ni o boye kiango me longo a bien. So longo liango boye apre o rinse sko bien na mai. Mon imbi c'est bongi. Je suis comme bien en quatre. Une des seules maquillages, je suis toi les longues, j'ai hyper longues. Ce que tu as tango bah trace, ça trace na on. Dengue mon corps aussi. Parce que quand ils salam on a beau sali, ce que ils salam pandi, ils salam pandi beau sali, ils ont posé à la tout droit beau sali. Ça soit des fois na yo car ils ont l'ingi imbi c'est na yo décoré en bien. Donc on a la carte avec toujours imbi c'est na pandi. C'est bien. Voilà, et puis ça coûte à bien la carte. Alors, est-ce que tu as une cuite à assaisonner un bis na biso? Ah, ouais, bon, moni na niki céleri. Na ndembi na litungulu na ai ne na niki na kati awa et puis na zo ajouter puis madunke kati po eza muscat na biso to chepe comme ça te mélanger au très bien. Mélangeant bien boé ce que ben quoi assaisonner mbis nao na pousa mbis nao na kati o tie ba épices na kati bien sima qu'est-ce qu'on a na panja mbis moni.
Parolimbis nao. Donc à ce niveau, pour moi qui toque au chili banda, mon. Comme on imbissier, tout ça on déjà ben épices n'absorbe très bien. Ce que tu sors, on a zo cha huile, on a quatre, on a cha deux cuillères y a. Il y a un huile nayo, na kati ya mbisi. Na kati si huile boye, bien bien. On tient 3 cuillères. Mbisi na biso kofanda mwa moke vandi ata 20 minutes ata 30 minutes ba epice ekoti bien na kati ya mbisi. Soki epice ne onikaki etikali kokoka motema mpasi tosopanisa na kati te ozwi yango obongisi yango bien otie na bol moko ya plastique okonjela yango ya misumusu ongosala su mbisi okoki osalela. Donc tous les 20 minutes, mbisi kota bien na kati to zipango. Kota zo zipambisi na biso et pendant quelques minutes, bobo sanate ko s'abonner. Bobo sanate ko imete, bobo sanate ko partager te. Nazo ze la ba commentaire na bino pour na mbisi na biso bo kende te bo ze la tu tant to tiamo na moto. Mbisi ta biso ko zo tiamo na. On te coche en four. Ça est bien. Bien. Mbisi na biso koti na four. Tozotia moto na biso na 180. Tozotia ngo 30 minutes. Mbisi na biso se koti na four. Tofungoli moto lika ya likolo totie na sete po mbisi ebela bien. Donc to kangi foro na biso. Mon mbisi na biso essaye komo bonga donc esa couleur na to talango. To tsango sko ezonga esa la couleur le colo doré bon to longo la mbisi se komi nango déjà prêt. Mon mbisi na biso ebeli. To zo longo longo sko to tsango na sani. Eke na mesa to liango. Bisnap se beli mon to tia to tia on la four na bat ba mona kite to tie ndembi to tie matungulu to nika kiango na ai to nika ngo bien après to assaisonner bisnap biso donc bisnap se komi peto ko liango makemba na kwanga na fufu bobo sanate ko s'abonner sanate ko aimer. Et puis qu'on partage la vidéo na biso. Merci Ndengo Andaki biso lelo to comme ka na prochaine vidéo. Bye bye, ba cordon bleu.